Tosimba bakisi ya danger po kibinde reunion nde omona wana faut sentir sikoyo charisme na makambo aye nango parce que nga arrive na nga ntango na ye nde esali mbala moko pe toyo créer danse wana omonaka kibinda. On a osé. Notre temps c'était vraiment difficile. Biso sala succès oyo tokanga mboka pendant 4 ou 5 années comme ça même ba vieux na biso pema. Soki omoni mwana moto awa, yango elakisaka bino bosabone mpe awa na Erly Tshikeva Kimbangu TV, chaîne oyo tata na bamwanze na yaya batalaka. Bana Congo, bana Kinshasa, babi chaîne eza moko Erly Tshikeva Kimbangu TV, Erly Tshikeva Kimbangu TV, bosabone. Mesdames et messieurs, bonjour et bon week-end à tous et à toutes nos chers fidèles na chaîne na biso ya Erly Tshikeva Kimbangu TV na émission Tolobela awa tolobela nyonso sauf rien et na ba recherche kaka oyo botindaka biso toluka nasali mpenza ngo ba recherche nauti mosika depuis Lemba koya kolukela bino artiste moko na kati ya Kitambo oyo mpenza basala succès. À l'époque ba derangea Wenge 4x4 donc babi orchestre na bango ezalaki orchestre présidentiel à l'époque ya Mobutu. Talaka batamboli mboka na mboka ba Lubumbashi banini, donc basaka na avion à l'époque yango. Nayebi ke deya to bomonaka ngai chroniqueur na bino na kombo ya El Matador Miezi, autrement dit biloba lobe futaka. Toza toujours à la recherche, tokotambola tobiyela bino ba news ya sika et naza na artiste na biso musicien Sele Kibinda. Nayebi déjà ingénieur ofongoli. Avant tokota masolo wana, nazangisaka jamais koremercier baoyo bapartage baémission na biso, bato kaka baboss Dole Taizone, papa na Doriana na kati ya Paris, et pourquoi pas na mama Lolo, mama sociale, mama na Yohan Meshak na Shadrack, mère double na kati ya Paris, mama moko sociale asola kitoko makasi. E wana abosanaka te, nabengaka bango hymne national de Dodo Vipi Kimbangu, motema ya mama Erli Chikeva Kimbangu rumea na babi ya pas roi sans reine. Donc soki roi azali, c'est qu'il faut reine azala. Et pourquoi pas na ve na ngai quand on parle de ya Edingwe na bamonument ya Matete, tozangisaka mpe te na ve na ngai Platini Masamba, motema ya mama Gaini Chikeva. Et ingénieur déjà nayebi ofongoli ye, tobeta mpe na kati ndenge ezalaka, topanza nteke. Bonjour artiste. Ouais, bonjour, bonjour, Erly Chikeva Kimbangu TV, bonjour à toi El Matador, bonjour Nabana Poto, par-ci tout le monde, donc bonjour, c'est votre artiste, Sele Kibinda. Ok, merci beaucoup. Déjà, toza déjà en plein nini plateau na surtout là ndenge ekendelele. Ouais, président, awa chez biso mingimingi ezalaka fo mwa présentation mpo babone na biso mpe batéléspectateur na biso mpo to mbimba bayeba président Kibinda ase présenter devant bango, kombo nani, tout ça, abandi carrière na ye na année nini? Je redis encore bonjour. Napesi bonjour na téléspectateur nyonso oyo baza scotché à ce moment na chaîne na biso. Ngai Sele Kibinda, artiste na bino oyo bayebi nga. Bayebi nga Sele Kibinda, oyo bayebi te, donc je me présente. C'est votre artiste Sele Kibinda depuis Kinshasa, Sele Mobutu oyo boyebaka, oyo mpe bongi boyeba lelo. Donc ye aza na présence na bino liboso ya baetando na bino bozotala. Musicien, président du groupe depuis le temps, des années, des années, des années. Et puis je continue toujours la carrière musicale aujourd'hui. Ok, merci président. Mais mingi mpe toyebaka te ndeti masa na ngai Dieu merci Lokende depuis Suisse na Joël Kams balingi bayeba originalité ya Kibinda mpo mingi toyebaka te, hein, Kibinda yango nani fondateur nango, hein? Donc baprésident babima bima ebele babele ebele, tomoni totanga nkombo awa, tolobelaka nyonso. Dudu Kibinda mpe alobaka ye nde moto afonda. Mosusu mpe kuna ve Bijou Milolo oyo bozalaka na ye elongo, ye mpe alobaki non, ye mpe afonda yango. Or ke donc toyebaka te vérité ezalaka yo, toli toyeba yango mingimingi epa na yo mo mpo oza motu ya kati. Bon, merci pour la parole. C'est nous qui sommes d'abord l'origine ya Kibinda, ezalaka na biso. Et puis fondateur ya Kibinda, moni makambo mosusu ezalaka elobaka nango Zinedine Zidane Molisho, Nadine Molisho, mama ya Paris, fuma ya bakento nyonso ya Paris. Elobaka nango ye tolobaka vérité parce que vérité ata ebatami wapi, suka nango ebimaka kaka. Ngai nayebi parce que moni histoire ya Kibinda d'abord ngai ntango na ye, parce que ngai nayaka kokuta bamasa wana, comprendre, nakokuta bamasa wana. Président ezalaka Dudu à l'époque, fondateur ezalaka Ville Bankuya. Ouais, Bijou Mololo masala na biso à l'époque wana, ntango ngai na ye azalaki vice président ya groupe wana. Nga nayaka nanga tant que simple musicien nde ezala kaka musicien moko bazwi na bango aye, mais sikoyo musicien wana ntango aye, faut sentir sikoyo charisme na makambo aye nango, parce que nga arrivé na nga, ntango na ye nde esali mbala moko mpe toyo créer danse wana omonaka Kibinda. Donc ntango nga mpenza nakomi na mouvement wana nde mamo to créer danse wana Kibinda koy, simple musicien que j'étais mais influent à l'époque. Donc je dis vrai, bahistoire mosusu ezalaka parce que toyokaka mpe baspéculation bando otambola. Non, vrai fondateur ya groupe wana ezalaka masa moni masa na mo Kamos. Nazalaka neti lelo oyo tozalaka na Renaissance, cour de grand partenaire na nga oyo totravaille na ye. Ya deux fois tonoyoka mpe bahistoire ke ye moto abandaka masolo ya baorchestre oyo nde ozalaki loka bajunior Swede na Kitambo. Ye moto arekitaka badudu, ye moto arekitaka bamololo, ye moto asalaka peut-être oyo asalaka mpena concours wana koluka baartiste bakoma lelo bamusicien. Mais na ngai, vérité na ngai, ntango nakomi sur le lieu oyo nakutaki comme fondateur, c'était Ville Bankuya. Lelo masa atika na ye musique, akoma kotambola na gouverneur na biso Chantini Ngobila. Dudu azalaka président, Mololo vice président, mais na baefo perso na mosala na influence na bagwa na ngai nazalaka nango ya kosalaka nakoma musicien influent, bakoma kolobelaka deux personnes, Sele Kibinda, Dudu Kibinda. Tala place to Bijou Mulolo azindi. Ça veut dire bazalaki déjà ensemble, tozalaki ensemble biso tout, mais bazobenga Sele déjà Sele Kibinda na Dudu Kibinda. Ce qu'il faut tala effort nini nasalaki mpona koma na niveau wana. Donc c'est ça un peu l'histoire pour tokóma na baétape mosusu quoi. Ouais, merci beaucoup. Na loko te mwa question oyo ve Jean Patricien Chikeva ayebisi ngai mpe Matador, ntango oleka na émission na yo, osangisa jamais kotuna président lisolo oyo tobeta oyo sikoyo. Prise e arrivera mpe ya des fois ofandi otala mpe TV, omona bapeti oyo baye lelo lelo baosala musique na bango mpe esimba, mais pourquoi pas na président na biso arenia kala Vesele Kibinda artiste, mais lelo artiste azokoka soki kosala so bamakambo yango te, opesa so bamakambo te. Tomoni babina efile kutu oyo bazalaka basolo te à l'époque na bino, lelo baza na bagaz. Toyebi te président, qu'est-ce qui empêche mpo lelo président so azongela mpe masolo nde ezalaka? Ben voilà, d'abord nga nalingaka korectifier eloko moko boye. Omoni, lelo toza baartiste, bango mpe baza baartiste lokola nga. So tobenga koma bapeti oyo ekomaka baproblème. Donc ce sont nos collègues, baa bacollègue oyo bazotravaille lelo maki bayebi ke oyo azoloba aza yaya. Moi je le félicite, hein, moi je le félicite par rapport à misala na bango. Lelo Nzambe apesi chance, bango bazopropulser bien. Nous, on a vécu un temps, tosala basuccès d'Angèle Matador. Yo oyebi mwa moke l'histoire. Biso tosala bamakambo oyo bamisio ebele lelo na basali te, bien que lelo bazoyokana plus que biso, mais biso on a osé. Notre temps, c'était vraiment difficile. Biso osala succès oyo tokanga mboka pendant 4 ou 5 années comme ça, même bavie na biso pema. Et puis le seul orchestre jusqu'aujourd'hui, jusqu'à nos jours, moto aconteste nga te. Bana poto baza ebele par-ci par-là oyo bavivaki Bindankoy. Tozobeta na journée moko 4 concerts, ça veut dire bokaboni ba deux équipes. To namona baorchestre ezalaka bakabola ba deux équipes. Awa nous on a fait ça dans notre cas, deux équipes. Bokaboni bake Seleki binaki na orchestre moko boye, Dudu binaki na partie moko boye. Baconcert tobeta ba 4 na semaine, tokobeta ba 12 à 20 concerts. Bato tout bavie bacomprendre te ke bapeti oyo babimeli wapi. Donc c'était notre époque aussi oyo lelo ntango mosusu baleki na biso oyo baorenye lelo bazalaki te. Alors so lelo ekomi temps na bango, nga nalobaka biso torata pas moko par rapport ya vitesse ya République oyo toloba bango na début émission awa. Biso ozalaki bamission ya République, biso ozalaki bamission pena présidence. Ntango sikoyo présidence etiaki bino poids na le fait président na biso Saddam Hussein Kongolo Mobutu, paix à son âme, eke ntango basali kaka changement ya régime carrément na orchestre, faut ezwa baisse. Régime oyo ekoya wana bayebi bino te, il fallait quand même tobatama. Ntango bozobatama, bopesi mpe recul. Erli ndenge azomona boye, ntango so mpe papa na biso otanga ya motema ma mère, grand prêtre de Lovi Pakosaki no bakibido, toyokaka mpe bango na tia na mwa loboko. Tozomanke nde sponsor, tozomanke bato bakosunga po boyoka biso ndenge bozoyoka babina file banani. Bango bazwi plus baavantage to déjà bazoki mwa visibilité. Voilà, biso ozwaki mwa recul, mais on est là. Soki moto aza na besoin kosunga à travers bémission, boyebake baartiste na moto tozali, toza na besoin ba Bakomonana pamba te. Nayebi ke déjà mama Mimi Chikeva bozolanda yango elongo na maître Chikeva na London, na le v Gaël Chikeva. Joyeux anniversaire, nabosanaki yango, mais na souhaite yango lisusu na émission. Joyeux anniversaire à toi, mon vieux boss, le big boss, et sans oublier aussi à maman Nathalie Lissiki depuis London, hein, maman bato ya Delchi Moulouba Delia, donc babi la meilleure coiffeuse na kati ya London, mta simba basuki kuna. Président, Nalingi omeka mwa ko faire comprendre ba téléspectateurs na biso, ba fidèle abonné na biso, mingi mingi ndenge oza na mwa gaz te boye, tout ça, mais toyebi ke koyemba eza nango. So tolingi toyeba ndambo: est ce que musique oyo bino bosalaka, mpo ozwa succès, faut simbaka kisi to Nzambe kaka? D'abord, moi, rectification ndenge olobi gaz, gaz te, gaz eza si olobi El Matador. Nayebi ke non, chaîne na bino bozalaka trop sollicité, namonaka bino bozalaka, mais ti boporte choix sur nga, soki gaz eza, parce que so nayaki mina anéanti El Matador, okodéranger makolo te, ozwa motuka aza masala nga cameraman, boya kozwa nga image. Je sais que gaz eza, eza kaka nde makambo ya temps. Voilà, nde tolobaka. Donc kisi ezali, je te dis, na musique kisi eyali, parce que nga mo na viva mpe na pratika mpo nga na vrai moto ya kisi, nga na vrai moto ya kisi. Tosala, tosimba bakisi ya danger mpo kibinde réunion nde omona wana okokwara te. Mais tunanga kisi yango eza nini sikoyo? Nzambe kati na Nkolo. Ah, moni ndenge bosouffle, nayebi ke bato te basouffle. Ça veut dire bonzambe na makambo oyo fo ezala. Toboyi te, topekisi bato bakende kosimba kiti, mpo oyo basimbaka kisi baza. El Matador, osandi bake ye eza goa nde azoreni bo eza goa. Oyebi. Te, na otanga kombo te. Est ce que ngai naosala publicité bato awa? Naboyi baproblème, mpo lelo ekoma kaka makala, ekoma polele. Oyo alobaki, où sont des preuves? Oyo baza na bakisi bayebi. Biso mpe balobaka tosimbaka bakisi, mais bato babosanaki biso tosalaki succès, tozalaki na ba plus jeune encore. Biso tosali succès, moto azalaki na 20 ans azalaki te. Tosali succès, moto azalaki na âge ya 20 awa dépassaki 20 ans azalaki te. Tu vois un peu que c'était normal tozala moment wana, parce que balakota bajeune moko tobimi de nulle part, so vraiment de nulle part, tobimi kaka boye ba amoki, donc beti mboka esanti, ozo comprendre. Mais je dis que qui existe dans la musique, sans blague, sans blague, oyo basalaka yango bayebi na biso. Bonzambe biso, prophète Kondet, Paul Dominique, bana liloba. Na biso. Babina file na ba naissance catholique ebika nde eyalaka. Wana pena biso na biso kesali mon père spirituel, prophète Konde Paul Dominique, papa na Bobo Konde na Eli Konde. Wana pena esika pena touta pena ya kati. Président, toyeba mwa conseil nini okopesa mpona baleki oyo babimi lelo, bakomi chrétien, bavie na bango ndeti moko tokoki mpe otanga ebima mabe awa, bakokanga biso te, ayobi de bakokanga. Donc moi, je dirais une chose, hein. Je, nga mère nanga, parce que moi, je suis élevé na maman, papa azalaka te. Nga père nanga daya tika nga mwana 4 mois et demi, moto aéleva nga mère nanga. Napesi ye mbote, gros bisou à toi, maman Marie-Lise Mboyo Kengebele. Donc mère nanga noyesaka likambo abi na vie: so olingi owumela, yeba kotosa bakolutu, tosa baene, ezalaka réciproque. Ene mpa kotosa yo, mwana nango okende de l'avant. Nga bamakambo te omwa oleka na batele lelo, El Matador, moi, ça me rend dingue, ça me rend fou. Nayebi te musique ya lelo tokokende wapi, tozokende vraiment wapi? Elobaka ve nanga Calve Tete Mbake, tozokende wapi? Est ce que moto mpo régner, il faut ka ofinga moninga? À l'époque na biso ezalaka bongo. Makambo wana biso ezalaka te, biso ezalaka te mpe etikalaka kozala te. Biso ezalaki ke non, El Matador abeti chemise ya Versace, nga fana luka ya Yoshi ya Mamoto. Ah, El Matador abeti oyo, nga fana luka ya Mamoto. Ça veut dire concurrence moko loyale. Mais ya lelo ekomi mpo songolo bayoka ye fa finga mpakala, pour ne pas citer le nom. Tozomona baventure eleka trop na bainternet, aoyoka motu abinga azoganye bato na banombre de vie. Ah na papa, nombre de vie, c'est quoi? Wana nga natangi kombo te, ça dépend que toi, nombre de vie, c'est quoi? Parce que tozomona bato mosusu aza artiste te. Nayebi soki nga namona bato mosusu na bainternet awa aza artiste te, mais niveau atalamaka ko toli banombre de vie okamwe, maza ne musicien te. Ozo comprendre, ezaka facteur chance. Lelo banigérien, baivoirien nde bawa chaque fois make towangana, bazoleka biso mpo bazosentraide. Biso awa tolingi kosentraide te. Ça veut dire omoni geste mo nasepeli nango dernièrement, nabetaka na émission na mo précédente, natali acte, tala acte posé ya un artiste. Natali frère na nga nani, Bina Filé, na émission moko quelconque, azo remercier frère na biso Innoss'B. Abi, en tout cas, Innocent Balume, je te dis merci, parce que yo moto oya kozwa yango, olobi vie na biso Eric Mandala, docteur des ignorants, aza na besoin na ngai mpe omemi nga, tala cadeau, nazwi motuka. Ape respect. Ndenge bon, nga nayebi te, atalaka baintervention na ye mingi mingi mingi. Bon, aza ndenge moto moko aza réaliste, alingaka bavérité, mais mokili ekomprenaka ye te. Critiquer Fally. Te, nga sikoyo, moto nyonso oyo asalaka baacte ya kocritiquer, nasepelaka te, nasepelaka te. Omoni, Innocent aza leki, malgré balingaka mpe keleki te. Fally aza grand, aza yaya. Olobi leki asiliki elopamba. Esala nango eloko te, mais ayebiki aza leki. Tolobi te leki par rapport ya kodéranger ye, mais par rapport ya nalobaki na début, faut torespectaka baaîné, faut torespectaka baaîné mpo tokende mosika. Innocent, c'est vrai, azosala mosala na ye, ezokende bien. Innocent, coup de chapeau à toi, mon jeune frère, mais totika nde baja kocritiquer wana. El Matador, ça ne vaut pas la peine, ezomema biso nulle part ailleurs. Lobi Innocent akokoma na esika moko boye, bayebisi ye: omoni contrat oyo, pour exercer na kati, il faut passer d'abord par Fally. Qu'est-ce qu'il va faire à ce moment-là? Omoni, kozala na moyen te, akoperdre contrat moko eza ya bambongo ebele. Omoni, Fabregas azali mayele, amisengeli pardon avant. Oui, en tout cas Fabregas mwana mayele, garçon wana aza trop intello. Nga aloba yango, aza mayele parce que il se défend aussi bien. Amonaki ntina ya barancune wana eza nango na ntina te. Lelo asoigné na frère na ye, bakoma osola na ye, bakoma à l'aise, bakoma à l'aise. Moi, je dis souvent, totika bapolémique moko oyo ekoki koaboutir na eloko te. Soki Innocent osala danger, eza fierté na biso bacongolais. Soki bina fila osalaki danger lelo mpo na biso na musique congolaise, eza fierté na biso bacongolais. To combattre nde baye baza libanda. Par rapport au conseil, combat entre nous, ça vaut pas la peine. Ouais, merci beaucoup. Nayebi ke mauvais Noli Santos moto de moi ozolanda nga elongo na mauvais Chris Colère kuna Gwero. Donc boza vraiment ebele artiste, mais olobi makambo ya ba nini, ba critique, mais tolandi mpe, tolanda ba émission na moko kala kala, chrétien mpena dicap, toyebi te so na azalaka derrière yo, oloba ba n'importe quoi mpona Fally po pa motu na. Ah bon, toza devant télé, hein. Nga mwana na ngai yebisaka nga na bana moko ya basi, so navandi na bango, balobaka lesi lesi makola maiva réel keren mboyo, bana na misato ya basi, bana na nga basi baka misato baza. So navandi na bango, bayebisaka nga: papa, dans la vie, faut éviter des choses, faut éviter des problèmes. Comprendre, balakisa ngai image oyo ngai naleka oyo na chrétien Fally ata mokolo moko te. Eza oyo bato bacréaka na chrétien Fally mpo asala ye ngani. Okopesa ata mbote na grand musicien ya bino to mpena aleki oyo akonzaka bino yango, baprésident na bino to na bamusicien, Kofi. Grand Mopao, respect. Grand Mopao, grand Mopao, grand Mopao, hein? Papa na Didi Stone, notre vieux. Tokai nde moto ayaka derrière ba bainjure oyo ofinga Fally. Ah non, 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 El Matador, mokolo moko te, hein? Mokolo moko te. Nga sele ke vie na nga, Kofi Olomide abengisaki nga quelque part ke no tosolola boye, yo banda kochrétien Fally, tala boye. Non, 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 mokolo moko te. Oyo nga nayebi eza kaka ke non, moi kosollicite mpe eyaka nango ke ezala na Quartier Latin, mais ezalaki te mpona kobeta masolo ya Fally. Non, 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 mokolo moko te. Botika vie ngani, mopa avanda esika avandi songa mbeli.